Ale niema ganiema. Kaka kolakisa e makila oyo ya bakoko na biso eza na moko na moko na bilembo na eza boye te. Bongo lelo toye awa banda 84 ans, 26 ans ya Mvuka Mabundu, lelo toye kolakisa mokonzi oyo akotambusa ba mangomba oyo babengi ba autochtone, ba traditionnel. Nde nalobaki nakozela lisusu te. Mokonzi ya mboka azozela rapport, ministère ya justice ezozela rapport, protocole d'état. Lelo bino bokomi na protocole d'état, ekozala lobi nga nakende kosambela kuna te. Soki balobi makambo ya mboka ekosalama, ou bien congrès, ou bien conférence, ou bien likambo nini, mpo bangunza baloba. Nde biso tobanda koloba te, nde bino nde ba représentant légal. Mais ti lelo mangomba mosusu baza nano na ordre te. Boyoki yango na Goma kuna, boyoki yango kuna, mangomba mosusu ebandi kokanga. Hein? Babengi bango ekangami deja. Ministère ya justice na intérieur bakitaki nde ekokita après élection. Nazoloba bomba bomba mabe makambo ekoya. Okoluka lingomba na yo, confession na yo ezali nini? Soki olingi osambela na katolike ozalaka ngunza, mpo bangunza mosusu baza na protestant oyo bamanianga wana oyo bapumbwaka bakinkukusa mosusu baza na baprotestant balobaki ya kozwa deja bato nao bakota. Elingi koloba lelo toza na confession religieuse oyo etali mangomba ya baautochtone, ya batraditionnel, ya bangunza, ya bampevialon. Lelo toye awa na nkombo ya mokonzi ya mboka oyo azali garant ya nation congolais. Ye nde azali kosimba Congo na mandat oyo apesi biso, na autorité oyo apesi biso topeye mpo na mangomba. Lelo na 26 ans, na 88 ans, 84 ans ya Mfumu Mpadi, toye kotelemisa Mfumu Kimbondo mpo atambusa mangomba ya baautochtone. Dona Itela apesi ngai mpasi, azelaki mingi. Navandisaki bakambi ya mangomba ezala oyo batondisaka ya martyr kowele na kowele. Mfumu Kimbondo ye moko azalaki na place. Nalobi na moko Willy Mukoko azalaka na sayo ndako ya nzambe ya monene wana ya bangunza. Tala bato ne bakotala ngako na bacongrégation na ye bazoseka. Nabengi papa Charles Kisolokele, bomba bomba. Yo tambusa boye, yo zwa boye, balobi oh no mbuta. Nga nalingi osangisa yango nyonso. Oh, ngai molimo nzambe alobi na ngai nakabola bino, bolobi o te kende kolala ozwa pongi. Oh, mo molimo ezoloba awa dongi eza molimo te mpo nakende olala nano nazwa ndoto. Ngunza na ngunza azoyeba te. Me lelo makila ya mpadi bongo nyonso Mbuka Mabundu bozo kolala. Nga nakoyiba bino mapamboli nyonso na kena. Lelo toye kopesa mokanda officiellement. Mingi bazo kobengama bangunza, bazobengama confession religieuse. Mais mikolo ekoya nga na kosala rapport, c'est le chef de l'État. Ata ye alongwe mandat na yo esili, aleki, azwi pouvoir. Oyo akoya ekokufa te. Mutu mpe akosigne mosusu aza te. Basignaka yango mbala moko. Yango omoni atindi na bababa, ba église oyo esambelaka na basa ba nzete, bandeko na ye baluba. Alobi bokende kuna mpo moyen kosigne eza te. Nzambe ya Mfumu Mpadi, ya Mfumu Kimbangu, ya Tata Honda, ya Mputu Mpanzu, ya Ntwalani, Nzambe ya balongo na biso bakokisili biso. Yango lelo na 84 ans oyo, na 26 ans toye kopesa mokanda ya confession religieuse. Mfumu Kimbondo a partir ya lelo bato mosusu batsambelaka Yezu te, baya pai na ngai te, baluka nde yo. Yo nde mokonzi okotambusa ba mangomba ya ba autochtone. Eza na 4 branches. Toza na 4 branches. Toza na ba autochtone, toza na ba traditionnel, toza na ba ngunza, toza na ba mpevalongo. Ba mpevalongo mosusu basambelaka Yesu, mosusu basambelaka Yesu te. Mais lelo Moto akotambusa bato oyo basambelaka Yezu te. Tala bongoli meso. Bokita bomata, ata oyili nga 40 000 dollars, ata oyili mpo mbongo wana nasimbaka ekosomba nga te. Me lelo Mfumu Kimbondo, tambusa papa Masambukidi, tambusa papa Nkusu, tambusa Mengamenga, tambusa mangomba. Nazali lelo makambo nazo kosala, lobi nakopesa ye rapport nde nazali awa. Oyo nalobi ngai na ye na mokonzi ya mboka miso na miso. Ye nde mokonzi ya mboka atindaki ngai, alobi sala liste ya bangunza. Ebandaki na président Mobutu, nga na ye Joseph Kabila, oyo Laurent Désiré Kabila ayaki yango na tobundaki. Joseph Kabila ye butu butu na kokenda Kingakati takosolola nde nazongi na butu akosigne yango te. Félix Tshisekedi aye ntongo etani, ye nde moto alukaki ngai. Boyoka ngo lelo, Félix Tshisekedi ayaki na Njili na tata na ye na mama na ye. Mama na ye aza bomoi na nakufi te. Bino bolobaka o réveil, moto alobaki non, ye nde akokoma mokonzi. Lokuta. Ngunza soko atie boloboko te okokoma mokonzi soki moke. Ayaki na Njili na tata na ye na mama na ye. Tata Tshisekedi ya Mulumba, molimo na evanda na kimia. Félix ayaki, azwaki Luzibu, azwaki Tondo, azwaki Ntsamba. Balobaki na ye, balobi ne kende na Madimba na Congo Central okozwa bokonzi na yo. Tata Tshisekedi alobi na ye, basakolaki ye. Nalobaka yango mingi, nayebisaka ye mpe nakarampelaka yango na baservice spéciaux, baservice ane, baservice nyonso. Bokonzi ya mboka oyo soki ngunza atie loboko te ekotelema soki moke. Bino nde boza na pouvoir wana. Bongo lelo natelemi awa na mandat na ye, naza na mandat te. Soki olingi oboma nga mpo ozwa poste oyo, luka otiela nga poison, mais soki otie nga poison ekosimba nga te, mpo Mfumu Kimbondo osakanga na nzoto. Bapoison nalie ebele ebele. Mfumu Tulenda okotisa nga na ndako bampumba, papa Mbadi abomba ngai, masasi babeta ngai. Oyo ya mibale ya suka na ye awa na coin, mokolo ya mariage ya mama Afrika ezalaki somo, me na nzoto ekwei te, bagarde moi te. Pouvoir epesi ngai natambola na bana mura na bapemi, bomona nga simple. Mikolo balobi na nga bangunza balobi zongisa basoda, zongisa baservice nyonso na bime. Bino nasengaki mangomba na bino botindela nga bankenge, mpo bankenge oyo baza wana baza makasi na molimo koleka na armée. Soki monduki ebeti ekoswa yo te, mpo makambo ya molimo fo batalisa eza boye te. Bongo lelo bana ya molimo, bana bototone likolo ezoyoka biso bantoto mbange kuzulu mbange. Mfumu Kimbondo na kombo ya confession religieuse en tant que mokwandi, na kombo ya tata mokonzi ekolo, lelo toye kopesa yo pouvoir en tant que coordinateur ya mangomba ya baototo ya mokili mobimba, otambusa yango. Bongo toyoka, yoka, yoka, otela bango, bongama, bobetela biso hymne national ya mboka. Ngai moko natelemi awa, bozela te mokonzi ya mboka ya po ngai nde nazali awa, nazali conseiller na ye. Tous les chefs de confession kobanda na cardinal ntina ngai toza baconseiller. Me mibale wana babundisaka baautochtone, nzoto na bango elati kaka matela na bango. Mikolo nalobaki na koloba, ntango nalobaki, ntango wana nalobi les églises indépendants. Comment mboka oyo ya Congo tokozala état laïque? Bondimi yango? Etumba na biso ezali état laïque te. Etumba na biso ezali mboka oyo ezala ya Mfumu Kimbangu, ya Mfumu Mpanda. Comment bino bangunza boza na mboka, bondimi mboka oyo ya Congo ezala état laïque, bovandi mpe? Donc moto awiti na ye na 8000 km ye awa akosambela ye ata motakala, bakankare ye awa, barosco ye awa, bamarikari ye awa, bino mpe bovandi bao kotala. Ekokende to ekokende te? Tala monde babanga ekokende. Soki nalobi lobi marche tokende mingi ya bakokima. Bakokima oyo natika bana na ngai, natika lingomba na ngai, yenge kuzulu. Nakokende mosika te, lelo toyaki kokokisa. Napesi secrétaire général adjoint ya confession religieuse tata Luyindima atangela biso partenariat. Kasavubu asenaki Kaula, Kasavubu moto asignaki na ye, mais confession religieuse epesami mpo na baautochtone nyonso. Lelo Mfumu Kimbondo, kolemba te, kobanga te, na nkombo ya tata mokonzi ekolo mpe na nkombo na ngai, napesi yo charge wana oteya nzina Kongo mokolo ya lelo ti na suka ya ekeke. Zeno.